Ma Mission TV, le miroir du monde. Bisso, Bana, il y a une fois que Dieu tu pèses 48 heures. Na Monsieur Léon Lemba, tu pèses 48 heures. Azonga na émission à l'écart Kiwana. A démentir biloko loba Kiwana. Aloba ete on a loba ki lokuta. Tu pèses 48 heures. Ce qui a sali en 48 heures à Keita sali en moté, tu kokeli na eti na suka. Mais loko to senga ye ba ete na kata mboko yo justice ezali. Na yebisi ki papa le malema na émission na sala ki na yo liboso. To poursuivre tina suka. Donc immunité on a ekolongwa. 48 heures oyo présent choluba oyo ki yango. Justice to relaxer justice au sala na mboko yo. Ndenge lelo mukebai oba etseke député bakangamaka ndenge lelo doli azali ndenge pe président bakanga na milité na ye ndenge bakanga ewanga okomba ndenge bakanga nani Diomi Ndongala donc ye pe fwa kangama bato ba ete Monsieur Léon Lemba aza moto oyo a contribué a contribué qui peut na kokangama ya fanki diongo. Boye ba ete émission me sala ka wana émission babola wana eza émission eza commerce pamba ete do ba ete tango onoro fangi diongo azalaki na prison ba avocat na ye ba lekaka na émission wana kasi ba lekaka pamba te honorable fangi diongo na prison afutaka pas moins de $1000 pour ba lekana émission wana auto pesina na matoma 48 heures soka sali yango te soko de golba action na biso wate to lobi ete to kokena ye tina suka kasi l'état pe justice na mboko ezali bamba ete même ba mama ya MLP ba mama ya libanda ya mboka moto ko finga moto mama na yo na ye moko fangi diongo mama na ye moto ko finga mama ya moto c'est que le dit ndaka banga mama na ete c'est que pesa le coup de ba mama te yango ko ba ete ba mama nyonso ba votaki soki lemba soki na lemba wana ba ko mo ateki ba votaki moto moko bo azana moto azana éducation te faye ba yango eloko biloko oyo honorable fangi donga sai na mboka oyo a souffrir na bonzoto, il a souffert dans la chair, il a souffert politiquement. Oh lelo a sacrifié qui vit na ye pour na mboka. Oh lelo anima qui était a kende prison ba bomaye kasi ba na mboka ba za la libérer. Pamba était so ba kinga lo no fangi dongo po alobaka était non. La troisième mandat ya Kabila. Kasi lelo Léon Lemba oyo tango honoré fangi diongo azako loba azako bunda pona bana mboka ya zalaka na FCC. Tango ya koleka na TV ba garde corps on fangi diongo ba moni ba kotala kasi kati ya ba garde corps moka mona biete non oyo papa Léon Lemba ko loba za mama lokuta azu téléphone a bengi na boto nyonso tout oyebi ke biso bato MLP tu as éducation papa na biso finga kate afinga moto na TVT na finga aiza pas seulement même ko finga moto après cette éducation il faut savoir respecter les gens le corps fono a bengi alobiete ngai nazali parmi la garde de corps de Franck Diongo boni ko le kana TV na émission à TV on confirmer mambalo kuta okolo makambalo kuta kasi lokola Léon Lemba ye azana ye moto yo azaka na son na bosoni te lokola ye azana mesana ko finga éducation azwana ndako na bango yango wana abandi ko finga garde corps no Franck Diongo abandi ko finga même na honorable Franck Diongo je ba coup de fil babi non ya ko sa buka ni ngona te et puis tout monde fond de bien te non na bozoba oya lobaki na lokuta oya linga confirmer mo okuta to baki ete biso tokozonga na TV pas poto finga ye pamba te balobi ete soko ko sokola eke moto bima yibio bilamba soki po landi ye bino ba ko bata maboma biso toko finga ete mais toko répondre toko recadrer lelo eloko le biso toko loba ete 1 mais c'est non Léon Lemba comment on peut na kanga pona na kibaka ye pena mingite
ozali na poids politique ya Franck Diongo te kasi azali koleka be na kati ya bemission kokosa bato na bemission asalaka na ye ya bosoni wana emission asalaka na ye wana lo ya bombanaka na nsima emission asalaka wana ya soki bobola emission babola mais bayeba ete azalaka mpe ti sikoyo azalaka toujours moto ya Kabila. Ma Mission TV, le miroir du monde. Voilà balandi ya magazine Tokondolango na cadre de reportage tous un entretien sikoyo tokosala beaucoup landa entretien tozali kosala sikoyo na consistoire to benga yango bongo be comité intérimaire ya MLP ozali dirigé par VPM Opi Mampuya o tokoyamba sikoyo toujours na sujet oyo kotala bazali ko réagir na ba propos ya honorable Nemanemba oyo selon bango a répondaki mabepe a kei na ba injure à l'encontre ya président ya MLP Mwanamboka Franck Diongo nazali ko yamba ndeko VP Mampuya ndenge na utikoloba boba bien que azali vice-président ya comité intérimaire ya MLP to ba yango nde moto azali ko gérer MLP ya Mwanamboka Franck Diongo mikolo oyo mbote Mwanamboka mbote ndeko journaliste ozali so moto ko présenter ici tout le bino so vos questions zali kaka moko après échange entre président ya ba garde rapproché à Mwanamboka Franck Diongo na honorable Nemanemba pourquoi tilelo vous allez côté zo sala bino passe eloko nini ya mabe kaka kofinga to ezali na problème mosusu vous allez na ye simanango après échange na bango na vous allez président ya ba garde ya Mwanamboka Franck Diongo. Merci ndeko journaliste ce qui était au moni lelo bato nyonso bakosilika ezala na mboka pe libanda ya mboka bato bakosilika pamba ete po bakisabino ete honorable Franck Diongo aza moto basakaka na ete aza moto kosakaka na mpona nini po c'est parmi baopposant azalaki baopposant ya makasi oyo basali lelo to biso bana mboka Kinshasa to RDC tozwa alternance tomoni oyo ndeko Léon Nembalemba soit disant papa Molière aleki na émission moko na kati na Kinshasa wa ye alobi ako confirmer te basoda tout d'abord ba garde corps ya honorable Franck Diongo babeta basoda makamba lokuta o akoloba wana ezaki likamba lokuta pa ko confirmer yango kinga moi j'étais là nga ezaki ezakamba lokuta yaki ne ko défendre moto na ye lokwa misala ko défendre buzoba akama défendre moto na ye mais ako kota na makamba makata makambo o ya ebaki te pa ko confirmer le kuta buzoba zo bakata TV tango ya ko leka na TV ba garde corps on Franck Diongo ba moni ba kotala kasi kati ya ba garde corps moko mona biete non oyo papa Néo Lembalemba ko loba za mama lokuta azu téléphone abengi na botosi nyonso tu oyebi ke biso bato MLP tozana éducation papa na biso afinga kate afinga moto na TVT na finga aiza pas seulement même ko finga moto après so éducation il faut savoir respecter les gens abengi garde corps fono abengi alobi ete ngai nazali parmi la garde corps de Franck Diongo boni ko le kana TV na émission à TV on confirmer mambalo kuta okolo makambalo kuta kasi lokola Léon Lembalemba ye azana ye moto yo azaka na son na bosoni te lokola ye azana amesana ko finga éducation azwa na ndako na bango yango wana abandi ko finga garde corps no Franck Diongo abandi ko finga même na honorable Franck Diongo tango to fandi batu o ya mboka o balinga Franck Diongo pe na libanda pe na kati mboka toujours ba coup de fil babino ya ko sa buka ni ngona te et puis tout le monde fond de bien non na bozoba o ya lobaki na lokuta o ya linga confirmer mo okuta to baki ete biso to kozonga na TV pa poto finga ye pa mbete ba lobi ete soko ko sokola eke moto bima yibio bilamba soki po la ndiye bino ba ko bata maboma biso to ko finga ete mais to ko répondre to ko recadrer lelo et le cas biso to ko loba ete mais c'est non Lembalemba Léon Nembalemba comment on peut na kanga pona na kibakaye pe na mingite ozali na poids politique ya Franck Diongo te faiba yango et biloko oyo honorable Franck Diongo asai na mboka oyo a souffrir na bonzoto il a souffert dans la chair il a souffert politiquement oh lelo a sacrifié qui vie na ye pour na mboka
oyo lelo andimaki ete akende prison baboma ye kasi bana mboka bazala libéré pamba ete so bakanga le Honoré Franck Diongo po alobaka ete non na troisième mandat ya Kabila kasi lelo Léon Lemba oyo tango Honoré Franck Diongo aza koloba aza kobunda pona bana mboka yazalaka na FCC yazalaka bena Kabila kasi azali koleka bena kati ya bemission kokosa bato na bemission asalaka na ye ya bosoni wana emission asalaka na ye wana lo ya bombanaka na nsima emission asalaka wana ya soki bobola emission babola mais bayeba ete azalaka mpe eti sikoyo azalaka toujours moto ya Kabila ntango afingi mafinga wana même bamama ya RDC babengi biso bamama oyo baza na libanda ya mboka babengi biso mpe bato balinga Honoré Franck Diongo par rapport à combat na ye, par rapport à conviction na ye, par rapport à poids politique na ye, balobi était Honorable Franck Diongo lemba ko finga été. Yango to lobi était biso ba na MLP. Biso ba fils politique ya Honorable Franck Diongo. Pas mais lobi était Honorable Franck Diongo a formé ba politique aza motoyo afani pene papa Tshisekedi. Alati pe azana kata idéologie pa Tshisekedi. Et si on va dire 4 naïe, à l'obiété, Bisso, Bana, il y a une fois que Dieu m'a dit, tu pèses 48 heures. Na, monsieur Léon Lemba, tu pèses 48 heures. Azonga na émission à l'état Kiwana. A démentir, il y a le Kiwana. A l'obiété, on a le Kiwana, tu pèses 48 heures. Ce qui a sali en 48 heures à Keita sali en côté, toko kelina eti na suka. Mais loko to senga ye baete na kata mbokoyo justice ezali. Justice na ezali la justice ya karaté. Justice l'excellence. Le président de la République, son excellence, monsieur Antoine Félix Tshisekedi a memi o benga ka état de droit na mboka oyo. Amona ki ye moko. Ba musu abetaka to na tango ya régime l'état moini. Mais là, il y a prison. Car si le coup, il y a monnaie était bouche facile. Il y a qu'au finga. Il y a n'importe quoi. Contre l'honorable Franck Diongo, toujours bien été. Aïe, bah, que justice n'a pas ezali. Bah, action nini, toi qui déjà, n'est pas allé koloba. Bah, action nini alors beaucoup entreprendre au cas où accueilli après 48 heures, toi, Kobanda Lelo, attendu 48 heures accueilli, que ça la démenti, t'es dans même émission. Beaucoup entreprendre d'action nini par exemple. Tolobi était boyé. Bisto pessier 48 heures. Autre pessier dans le matin, mais 48 heures. Ce qu'a sali en côté, ce qu'on devait l'action à Bissowate. Tolobi était, Tokokenaye, Tinasuka. Car si l'État, la justice n'a pas ezali. Pamba était même ba maman, ya MLP. Ba maman elle libanda mboka. Moto ko finga moto maman na yo. Maman na yo. Na ye moko Franck Diongo maman na ye. Moto ko finga maman ya moto. C'est que le dit ndaka banga maman na été. C'est que pesa le coup de ba maman te. Ya na ko ba été. Ba maman nyonso ba votaki soki lemba soki na lemba wana. Ba ko mo ateki ba votaki moto moko bo azana moto azana éducation te. Azana moto te. Pour moto azana moto azana makanisi. Ako finga moto te maman na yo te. Ça prouve que l'éducation est malamu te. Mais justement, c'est pour dire que non, pour la boisson, il y a un TVT. Éducation na zui na famille na ngai. Pena honorable Franck Diongo a pesi ngai. La politique. Na yukolo bayangote. Kasi ko moni moto ko benga honorable. Ako finga mama ya moto. Ako finga ba ma, ko finga ma. C'est ça veut dire a finga même ba mama ya Kinshasa, ba mama ya Congo. Na mama ba votaye. Ya na lobby boye. Bato bae baete Monsieur Léon Lemba aza moto oyo a contribué qui a contribué qui peut la kokangama ya Franck Diongo. Bae baete émission me sala kawana émission babola wana. Eza émission de commerce. Eza commerce. Pamba ete do baete tango Honorable Franck Diongo azalaki na prison. Ba avocat na ye ba lekaka na émission wana. Kasi ba lekaka pamba te. Honorable Franck Diongo na prison a foutaka pas moins de $1000 pour aller à l'émission wana. Ceux qui mettent à l'émission babola banga fouta bon. Et ça comment ça salaka. Asa moto fani tango belé. Na
na régime le kaka régime ba ini l'état moini petit siko adam mundo sakata l'état moini ata lelo azali constance politique ako finga ako mabe na moto oya salaki ye toyebi Kabila mta sala ye tango bakanga chaîne na ye wana to komona teveninga ko bondela Kabila fungula chaîne na ye tango honorable Frank Diongo azo bunda pour qu'on libérer mboka azo bunda pour l'alternance azo bunda pour dire non troisième mandat ya salaka azakana Kabila azakana FCC mais là nga loba ete ya salaka wana ta benga non le kuta c'est un mensonge on va faire de benga ezaka Monisco parce que honorable babanga kaité régime le kamu ne banga katé alors l'unité parlementaire ba yo kanga iti ndako ne ba bomaye lelo ndeko Léon Nembalemba akoloba n'importe quoi na TV que ya salaki ya monaka te. Ok, merci Mwana Mboka toko chute pe parce que tu as en face na bisona oyo solola ki na ye directement na téléphone conversation na bozolanda ezalaki na maître Bercy mais sikoyo avant to qui n'est pas maître Bercy et le konini ya sikayo ko bisa biso lelo avant to zo moto asalaki na ye conversation mona ye asuka tolobi ete omoni lokuta oyo ya leki na teva koloba wana biso toza bato ya bosolo biso sala la politique ya démagogie te yana lobaki ete nakobengisa garde corps homme Frank Diongo garde corps ya honorable Frank Diongo oyo akangama na honorable Frank Diongo oyo amona passe na prison na honorable Frank Diongo pour a démentir makambo nyonso papa molera lobaki pamba ete tomoni komi haine pour honorable Frank Diongo abeta na lukunga na maponami abeta na maponami pamba ete honorable Frank Diongo premier ya besoin à 0 voix. Quand si on a fait dans prison à profiter de n'importe quoi, il y a un lokuta et qui n'a pas souka. Montant au costa au kangaye. Quand il y a le bête va prisonnier, oui bien sûr. Tout le monde qui a contribué qui paie, na mensonge, oyo, ba montaka pona on offre donc à des prisons. Quand tout le monde était la personne qui a bien l'habité, garde le corps, il y a honor Frank Diongo, oyo a mona oyo a fandaki. Na on Frank Diongo, oyo a kendaki prison Frank Diongo, yeyo a premier biso mettre Bessi, elle se ndengeni. Et puis toi cela na téléphone. Yenda sona téléphone a bengi po alanda ki na émission bo politique nenga kokosa. A bengi na bo to sinyoso. Papa Lembalemba nenga ni yoko loba ete biso muto to betaka ba soda ya Kabila. Toyokango na monoko na yemoko maître Bercy lelo ozali sujet actualité tozomona ngona ba réseaux sociaux nyonso tozomona ngona ba télévision mungongo wana pe tozali koyoka ezali mungongo na yoto ezali mutu musumu tabenga ki papa ne mal oui eza mungongo na ngai na banda kotala écran bayebisaki nga déjà première fois que papa Lembalemba alekisaki yango elekaki na bosolo na politique ekomi na butu mwasi na ngala mosinga na kotala namoni papa Lembalemba akotémoigner likambo oyo azala te ndeko esalaka biso pasi biso toali awa batortira biso na ndenge ya mabe na likambo toyebi te namoni papa wana ya lokola toboli pota oyo ekawukaki papa akoconfirme ye azalaki président abengaki ye abengi papa na respect bolandi conversation bonjour pa Lembalemba bino mo boyoki ndenge ya fingi yango moni lelo nayebisaki papa Lembalemba na émission na salaki na yo ya liboso to poursuivre tina suka donc immunité wana ekolongwa 48 heures oyo président Choluba oyoki yango justice to relaxer justice ekosala na mboka oyo ndenge lelo mokebai papa yebisaki député bakangamaka ndenge lelo doli azali ndenge mpe président bakanga na milité na ye nde bakanga ewanga okomba ndenge bakanga nani Diomi Ndongala donc ye mpe fo akangama nakozwa bapele partout moto akosenga bolingisi mpona Molière azati tout le monde babi faut donc baza derrière manga il faut que me tina suka aza papa mobo aza na éducation te aza respecté tala ndenge a fingisi ba femme congolaise un grand homme le rôle honorable Frank Diongo ok le banzo to mama na ye na problème nini pourquoi ba tunio donc hier
comme ayebaki système ya dada oyo eza système ya béton oyo eza système ya dada te oyo eza système ya béton so lobi système na dada akokomprendre ntina lobi dada alors na motu oyo ye abengaka dada oyo ya système ya béton tokolakisa état de droit tokokei na ye ntina suka nayebisaki yo papa lembalemba naza pilipili ya moke mokokoya na justice na okwesa yo. C'est bon, merci pour nous projeter. Dernier message dans 30 secondes parce que TV Zangonga, VP, Opi Mampouya, moi, Soukani Yozananga. Bon, moi, Soukani était Papa Nayon Limbalemba, Ezali président nationalité, Ezali de Bissoba na MLP, to PC 48 heures. Parce qu'on a fait que l'on t'a mouné naye à occuper Bouzoba Wanate. To lobby était Bissoba na MLP, to but to PC 48 heures. Yesoka moinde balobi sikoyo eza maramba dada te o dada sute régime sur régime dada te et comme sikoyo marambo ya fati béton moto ya kota azo sa justice na nzela na yango to bi pa non lemba lokola yo zangi bongo ozangi mayele lokola yo lemba ozangi manière de répondre na téléphone lokola yo na bouche facile ko finga ba mama to lobi ete to pesio 48 heures. Ce qui a fait 48 heures à l'équité, mais justice Nambokoyo, Ezali. Merci, justice Ezali. To Sukisia, justice Ekosala. Awane to Sukisi, merci la merveille Toto. Nabaonos to Balandibiso. Ah oui, bonjour, pas mon lien. Bonjour. Papa, mon lien, yo mola rote biso to beta rabat, biso bagarde corps à Fangion. Au mola rote biso to beta rabat. Papa, yo le canate faut que nous va n'importe quoi. Au lobby? Yo mola rote biso bagarde corps à Fangion to beta basoda. Yo confirme on a TV. Yo monaka. Ozola ba makamunini papa na zo comprendre ko bandi ufuka ngate makamunini. Au sale mission bino na sango, on confirme que bagarde corps à Fangion ba beta ramutu. Biso ko ta imbécile na yo. Yo kitai na yo a vitrier. Yo za vitrier papa. Numéro na yo yo confirme yo témoin. Yo ta témoin na yo. Ya yo moko. Ya yo moko. Mbona nekenge na ebelongi na yo. Comme ça to komona wana Frank donc akoya ko libérer yo. Na ebi yo te vitrier. Yo vitrier te. Tambona nekenge libola amana ya imbécile ko yebanga ye. Tufi amana yo na ya Frank Diongo tufi na ye. Tufi na bina so mibale. Na ebelongi na yo. Kaka na sosima to na okomona bakoya ko yo imbécile mama na yo. Ma mission TV, le miroir du monde.